Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokakoswa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Bravo TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Bravo TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda Boss Bravo TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook The Boss Brother, bosabone. Toza pe na YouTube live The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Merlin nakobanzaka se mokolo yango ekokalamsaka yale Charlie Malula Lembo nakobatela. Kaskasumbo oyemelanga nzembo ya chenechene na litoi nayokango elengi motema Yesu akimia. Yao Merlin nakobanzaka se mokolo yango ekokalamsaka yare. Charlie Malula Lembo nakobatela Jani Wingine fongola na ngai ya bomengo soki nazangi yo nakoya koregretter présence ya mwanango lekeja ya nao. Ndonga kamane nzoto esesango nao na bolingo oyo nandimi nakoma lelo nalamule oyo esuki na lelo. Kelele o mwana yango abotami na kindi Nzambe. Kono nakokufa basheri nyonso na bili mama. Mawa trop, mawa trop, basheri baleka batanga kombo ye. Batanga kombo ya nome alire. Lonete Chiyoyo. Batanga kombo ya Boliston Enoka. Batanga kombo ya Patrik Emeka. Batanga kombo ya Berto Maisanga. Mambo de Divin. Batanga kombo ya Papa Wemba. Wilio Belela. Kelele o mwana yango abotami na kini Nzambe. Mokolo nakokufa basheri nyonso na pili mama. Mawa trop, mawa trop, tozoka po bianco. Batanga kombo ya Jolwemba e Joli Mwadie. Batanga kombo ya Zoli Zulema e Diamond Totine. Fumukimbango forme di Cyril Akina Dijema ya Bukafa Kao ya Congo balobi eyindi koyinda. Susa Santo Ngoko elengi. Jene jene. Japana Japana. Akangi mboka. Cour suprême. Mpe nanga de Susa Santo na jene jene bakangi masolo Jojo Bayinge. Mando Papa Yoyo Papa Yochi Ndiko Neve Bakangame Bobete Baboze La présidente ya Kumu Yulu O Papa Babane Eric Poulet de Lausanne Zephyrin Moulembo le kamikaze japonais. Oh Dieu le grand Papi de Glace tout puissant Mifundeki ya Belva Morala Mayangela Aya Aya Sufula na Londres. Baya, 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 baya. Chikicha, chikicha, cha, cha. Anita Nakuda. Merci balanda fanda sango Congo, merci merci. Edino image, Tonelli. En direct d'Australie. Donc c'est bon, c'est bon. Serge Kabango. Ya somo. Beto Maisanda. Balobi panza sango ya Congo toujours na gene gene na vie na ye vie de Souza babi awa ezoyinda mabe ezoyinda mabe soki oye te orate awa mpenza fin somo trop. Somo trop. Edino image. Donc Panza sango ya Koko na Australia. De la Vraiment merci mingi na soutien na yo. C'est lui le Macron. Deux images. Merci Velanga Jene Jene. Babi wakoya te arate masolo. Vraiment boya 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 ba contact ba contact bozwa kaka kala te kala te topesa bino ba contact ya Jene Jene. Boya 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 yo koya te. Toza susu bana etike te. Ah, yo koya te. Babi yo koya te. Roger Bokana eh, Roger Bokana. Toza susu bana etike te. Ba pièce de rechange. Babidoso Bianco pembeni ya Jene Jene. Plaisir à toi. Koya te. Après 17 ans ya esengo mingi toyambi na Paris. Voilà. Mwa liloba ya te mpona Jene Jene. Mwa liloba. Bon, justement, eza kaka ke ye aza vraiment remplaçant valable. Bon. Bino boluka a remplacer nani? Donc totangi kombo te. Donc les remplaçants valables. Talaka biso na nsima déjà bangando bapapa forme. Bon. Tout le monde badozo kapo bianco ba de Souza. Alors sikoyo ako remplacer nani? Donc les remplaçants valables bino moko ya point d'interrogation quoi. Voilà. Babi yo koya te. Nasali yo nini mpona na biloko ya Chine koya te. Na motema na ngai yebisanga yebisanga. Boutique universelle. Yebaka bolingo tobandaka nzete. Oye tomi separe. Ngala lelingo, ngala lelingo, motema ezangi moto yo tielelingaka. Ngala lelingo, ngala lelingo. Ave mu defa defa. Somo elingaka. Biso gene gene. Ngala koyango susu, ngala koyango na bolingo papa Wemba. Susu malelisango mawa. Ah, musée. Merci, merci, merci. Losako, vraiment, hommage à Papa Wemba. Hommage à Papa Wemba. Tokanisi tokanisi Papa Wemba. Gene otikala kobosana yango te oyo ezali vraiment basouvenir ya monene vraiment ndenge ezalaki passage ya vieux Bokul awa donc na passage ya gene gene eza vraiment très fort très fort très fort badesous mongongo elengi na pointe donc eza danger tosepela trop donc bozelaka album Vede Souza, komona ndeko na yo mpenza 17 ans après esalo ndenge nini? C'est un grand plaisir, c'est un grand plaisir. Bien que tosolaka biso na Facebook le nyonso na téléphone nabengaka ye babengaka mais komonana boye donc eza retrouvaille moko ya kosakana te. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité, spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial vous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, Accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, atieke, légumes verts, feuilles de manioc, pondu to sakasako ya biso, bitekuteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette.